Mbe, eh, nani mwana mwasi aza lokwa mbanga lokwa gamel oyebi gamel oyo bana ya basoda parce que biso ngai neti nga boye ta filme moko osali eh, soki mpe sila américaine obeti nzadi poto pa nzadi poto mpena yango obeta mobeti nzadi façon okoyo okomi baluka na potopoto eh. oyo bolingaka te mame si avance na baran bastar ya minene na mboka na biso totanga bastar tozanga kotanga mams te me tali botire na ba tali bobende tali bobende tali bombende tali bobende moto akosala voyage ye moto fo bamemake lokola akoli ah oza na badevoir no ebele ya osala un propreté tu n'es pas propre en fait deux faut savoir parler soki oloba baso ekwelaka bato naye te so na ka soyi okosala ndeni est ce que basalaka mpe absorption ya, ya soyi bafini soyi na nini mpo edimine mwa moke mpo ndi oza na to nango ebele mpe na baama baparent batika biso bapapa eh, oyo batika biso ko papa moko be na kati ya cimetière aolele likaso mwana na ngai napesi ebebi likolo odefane mwana mwasi moko boye oyo mwana mwasi yango ntango azo remercier bato oyo basalelaki ye mosala atikali meme mpe kotanga nkombo na yo na tv mpe aremercier yo na mosala oyo osalela ye mais oye kodenigre l'image de ton père oye kokokitisa nkombo ya tata na yo abota yo na nga nde naza boye quand tu coupes comme ça pia dans le monde tu vois tu vois on écrit Bellevue Candy ça non Bellevue Candy écoutez Belinda Candy je suis Candy moi je suis Candy caméra ou pas caméra je suis Candy entourage na nga bayebi soki otouche na Bellevue nakosilikela yo kocomprendre te tala bafille ya bacancer basala bamekako jaribu tenovat movat ambi basala bamelage lokoma koregrete produit oyo bosepelaka nango bokoma maboko komplike ya boliaka na bato nde nini papa libandi soyebi yo so mpena bebe apesaka barole mpena ya baresponsable ndenge apesa badakosa mai tonga tomela mai te heureusement ozwaka barole ya basécurité et puis Bellevue asala ariska même omoni kotia même na role ya kozala sécurité ya ba risque Bellevue na risque ata na poste oyo ata ya mwa sécurité eh, natia ye quand même ya lokola quand même ya lokola ba risque Bellevue ariska yango ya mokolo talaka makambo basali mao mokolo mpo kozwa problème yaya obenga président baseye oyo tobanda kosolola eh? oyeba ti tomona yango sikoyo ezalaka sikoyo identique yo mpo oza yango ti oyebi elamba oyo te eh? elamba oyo basei toyaka kosola bien nga na yo eh. so tokenda boye mpo nasomba ngo nga asepe nango ozalaka na mbongo te nga nasombelaka yo lelo eza nango ka bordure na bordure rien de rien de koloba so oza motema mokuse ya abima no kaka mpo namoni eloko mosusu te Na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh Awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Voilà, meilleurs vœux, meilleurs vœux à tout le monde. Oyo bozwi occasion ya kotala Jemima Ibele, la maman de 5L. Bomesana yango na 2024. La maman de 5L. Eh, la giga, la dérangeuse, la paniqueuse, la femme du patron, la troublante, la maman de 5L. Je suis là. Évidemment, nga na osala lokola bango te. Parce que mon éducation ne me permet pas de venir injurer quelqu'un. Mais du moins nakotuta ba bordure oyo soki oza sensible te déjà ntango omona nga milongwela. Soki osentir que émission na ngai ekosala mabe, osala mpe kokota mpe 2024 mabe, yaya zape nga. J'ose croire que tout le monde oza bien. Vous fêtez Noël kitoko, hein? Nga Noël eleki bien. Noël eleki bien. Ba meilleurs vœux na ngai, napesi meilleurs vœux ebele ebele na la grande H, Madame Sakina. Merci beaucoup. Ba meilleurs vœux na ngai ebele ebele ya Maman Martine, la grande Maman Martine, Madame. Hey, quand on parle de Madame, faut dire Maman Martine wana, Madame. Na raba Madame, zwelanga Maman Micheline, tiela ngai wana quoi. Maman Micheline, c'est-à-dire collier au solo, là, ça fait parler, quoi. Maman Micheline, merci beaucoup. Qui encore? Ma maman chérie, maman Hortense. Eh, merde, elle est en Komamboka, chasse. Maman Hortense depuis Paris. Ba meilleurs vœux na yo, na papa, hein. Ba meilleurs vœux na bino, tout, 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 bino, nyonso, te liboke, ba meilleurs vœux, vœux, vœux. Voilà. FM 4 fois boss, merci beaucoup. Balobi, un grand, grand merci à un grand monsieur, à un bon monsieur, JC Makiolo, depuis quelque part. La PSUO, bah, merci, ebele, ebele. Évidemment, moi, je me dis toujours que j'ai de la chance. Hein. Il y a kozala na ba, ba conseiller, ba conseillère. Oyo batikaka nga te na ba soutien par-ci par-là. En tout cas, merci beaucoup. Ba meilleurs vœux na ngai papa Jean Boude Maembo, motema ya maman Anas. Papa landela coiffure, papa landela nyonso. Gros bébé, je n'ai pas aimé ça. Gros bébé, je n'ai pas aimé ça. Eh, papa pela zwa pela sa première fille, papa Jean Boude Maembo. En tout cas, merci beaucoup pour tout. Voilà. Bon séjour na États-Unis. À la maman, la maman, la maman, la maman. Bevi Kondi la patrona. Na surnommé maman Koma Koma ezwe esika evanda. C'est-à-dire biso tozalaka ba temps mort ezalaka te. Eh! Biso temps mort ezalaka te, maman aza te mais film mosusu ebandi déjà. Titre yango nde makasi. En l'hameçon de pervers. Ah! Belle. Wana nakota dictionnaire to nasala nini nzambe. L'hameçon de pervers. Bongo eh titre kombo eleki makasi yaya. Mais moto aza te. Temps mort eya te parce que ye moko nde moto akomaka ba filme. Salanga plaisir Beckham. Sila, salanga plaisir 2024 epemisa ya lule. Koma ba filme. Toka biso tumona pe mwa écriture na yo tokoka kopela se écrit par. Po écrit par wana ezalaka te. Ta filme moko osali soki pe sila américaine obeti nzadi poto pa nzadi poto pena yango obeta mobeti nzadi façon okoyo ko baluka na poto poto eh utupere osaki ni utupere olingo immortaliser Michael mais simbi te filme ebeti nzadi. Oh moi je croyais des millions hein. Moi je croyais des vues là. Eh façon beti nzadi sila non. Non. Naluki artiste oyo nga nayebaka na ba groupe sans soki groupe ni Simba. Naluki nzondingera makasi soki nzondingeza makasi. Oyo soki okoti na scène otiki ba empreinte na film wana bi ah non moto achangeaka hein? Non tu as changé. Tu as changé. Bon, on va faire exercice moko beza kitoko makasi. Na otia bino stick. Comme ça vous comprendre niveau na bino lelo. Na otia no stick, na otia no ba parfum. Po makambo na oloba, cœur sensible, éviter nga. To banda awa ya ya. Atino awa. Et comme bino kuna? Te eh? Ok. Ok. Stick oyo tai poto. Eh, oyo tai poto. Oyo tai poto euh, pa ya non. Te ya mama Micheline eza kuna ba stick na ya tindela nga. Mama Micheline. Voilà. Ça. Ya ata niveau na otia bino parfum pour na déborder mabe comme ça bozwaka ma bonne odeur. Ekoma da? Eh, ok. Mosusu eh, eza moko te eh. Ondie nayaka na 3 awa eh. C'est comme si. Ya nde mote oyo eza bleu hein. Oyo sikoyo eza noir. Voilà. J'ose croire que boyoki mwa solo ya kitoko hein. Bon, soki natie solo ya ba parfum oyo mpo na kolakisa mbe eh, nani mwana mwasi aza lokwa mbanga lokwa gamel oyebi gamel oyo bana ya basoda parce que biso ngai neti ngai boye tokola na biso bana basoda koko na biso azalaki colonel tonamona bagamel nde bandeki koya wana bato bandeki kolambela mingi basoda eh. Bagarde na biso ya lopango bandaki kolamba yango sikoyo mwana mwasi yo nzambe asalaka bongo te ye moko na ndenge na ye envie ya koseduire mibali eh, par rapport ya mbanga mpo yango mpe bunoko mpe joua mwa role sikoyo mbanga game nde ebima boye otiaka parfum te wana problème ya mauvaise odeur tu vois sikoyo mwa mwasi neti ala naza kala nasali kaka stick anti transpirant nazwi yango te eza kuna fo ozala na anti transpirant fo ozala na stick fo ozala na deo neti ala eloko ezangi eza deo c'est là-bas deo eza kuna deo d'autres personnes eza ba étape par étape hein. Je peux aussi amener tout ici bokamwa naza vraiment blindé nakosala lokola bino te moninga nakoloba lokola bino te ça dit quoi mon éducation va primer ici kala kiti oyo navandi Mais seulement je vais vous expliquer makambo mosusu mpo bocomprendre nde toyaka na basortie médiatique boye toyaka koteka image ya baparent na biso siko mingimingi baorpheline lokola babiso eh? tolingaka toyokisa baparent na biso soni te eh. mpe na baama baparent batika biso bapapa eh? oyo batika biso ko papa moko be na kati ya cimetière aolele likaso mwana na ngai napesi ebebi likolo odefane mwana mwasi moko boye oyo mwana mwasi yango ntango azo remercier bato oyo basalelaki ye mosala atikali meme mpe kotanga nkombo na yo na tv mpe aremercier yo na mosala oyo osalela ye mais oye kodenigre l'image de ton père oye kokitisa nkombo ya tata na yo abota yo Maintenant moi je me plains, namonaka bato mosusu je me plains de toi neti moto okoya ngai nafandi boye na kiti namoni esorti melatika fille moko boye tour Eiffel renversé bazwa kaka likolo bapesa yo tala monene epuis yeba mpe oklase yango te sikoyo na se ya boye faux taille tala faux taille sikoyo na kamwa so olongo bilamba ntango mitala na miro miganga te e nzambe opimela ngai na se boye nde nini aya boye aya demara alobi babiloko nyonso natala ngai mpe dossier oyo bainonsa bakokota mpo bamosusu basi babala ntango ekoma naya koloba te nakotisa ba innocent sikoyo fo nazala moto ya mayele alelaba lokola nayebi ke eza eloko te laba moi je préfère mille fois mobali na nga azwela nga mbanda niau na poto ke azwa yo kaka nakomi na niveau ke nakondima nazala na mbanda niau mais yo te sikoyo yebisa nga oza, oza kote nini nandimi mobali na nga azala na niau ko navandi boye nabi nde nazalaka na kini boye nazalaka mobali mo na poto eh mobali yango na poto azalaka na mbanda na nga ezalaka niau nazala nga l'aise natobi nde eboni mbanda na nga niau aza bien ke nayebake mobali na nga azolinga mbanda lokola yo ee eh. Choc ya libela ya vie na nga bako nako kota na ba ba mauvais souvenir ke mobali na nga azwela nga mbanda lokola yo koyebisa moto ayebisa koloba makambo na nga wana a moto oyo nga lando manke ye vie na ye mobimba. Ye abando manque ka nga. Je te manque hein. Tango otala yango bi eh nazanga mwana pembeni na nga hein. J'étais pour beaucoup hein. Osanta vide hein. Yango sikoyo moyen moyen mo ya ko attaquer nga boye ezalaka te. Sikoyo opesa sikoyo bato ya koloba mpe makambo mpe ya lokuta. Mpo ye moyebi ke non jema soki aye na makambo oyo tala mabale ekopanzana mpo na oya mpenza. Nga alinga mte terni image na nga te malheureusement bomemi nga na Hollande. Na Hollande nalaka ya mobali te yaya. Nzambe asungo obimisa ko place mboka mboka ye azali Nzambe asungo. Nzambe vraiment asunga o. En passant Ah, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Na makambo na kuna kote kute ko totia no extra film te mpo na odéborde makasi. Je veux déborder un peu là. Ah, en passant, nabi boye. Toyokana. Pas d'injure, mais na expliquer bino mwa moke. Bellevue Kondi, Bellevue aza ata na mbongo akosomba juke te. Oyebi koya mayele te. Donc bazoka monoko wana monene bapesa mbanga gamel moyebi oloba te. Oyebi oloba te? Oyo makasi ofinga bato balobeli ya ya nani balataka batiaka kabelo te yo moko suki makanju oyo bamango babenga napesi mbote na Didier Mpiolo vie bendela ngai matoyi moni natangi nkombo no bendela ngai matoyi bendela ngai matoyi bendela ngai matoyi ah. Tu t'imagines na moto asali pièce premier épisode azokende ba 100 et quelque oza moto wana na chaîne na youtube oyebi ke soki oza na beti nde mosusu 10k ekotela nga autant siko acomble plus forte raison moto akokende na vers 100 et quelque na épisode moko siko soki asali na film moko asali 9 épisode aa na combien siko par mois Bellevue atournaka 4 films yaya bolobaka pour le plaisir ya bafani na bino oyo baza un peu ba insense bolimbisa nga parce que dans chaque cas il y a des exceptions na bango babakuka mayele baza oyo balingaka ke mamsi avance baza babakuka mpe ya bazoba batente baza ya batoro mpena bapesaka mpena mbongo ko bapesi mpena mbongo ya demare ye finga oyo bakizengi bafemme sel avec wifi mwasi oyo avandaka boye posani kaka cocombre aubergine moto ateta aza te mpo alekela ntango ayaka kose distraire na youtube oyo bolingaka te mame si avance na baran bastar ya minene ya mboka na biso totanga bastar tozanga kotanga mams te me tali botire na ba tali bobende tali bobende tali bobende tali bobende moto akosala voyage ye moto fo bamemake lokola akoli ah oni boye ah yo partout banomaka kaka kaka koli na gauche bakeno na droite bakeno na est bakeno na ouest bakeno okokende opeta mwa ndenge yo moko te okei mwa yo moko boye tomi mpe na aéroport mpo okei yo moko sel visite yo moko okei eh, okosala yango te superstar ya ndeni ya ndeni yaya nga kutu na pie na, na chaîne na nga ah, na mwa bavie na nga moke oyo nabetaka soki nasomba duke na osomba duke yaya nga kolanse bino defi jamais fait vipa momoni nga na motuka nga je mai bien epuis ya ba ist mpe bosutuki na internet me namilakisa ata simple comme bonjour simple mais sinon eh, na bamama na yango basutena nga na bapapa na yango basutena nga epuis likolo na yango oh, papa azako papa aza aboni bajebo mais tu te dis que non soki Bellevue wana azalaka na mbongo bokati ba 100 dollars apesa bino ata ba 100 dollars oyo bozwa yango mpa mama muteke te 100 dollars nakei nango ebele ata 20 dollars bozwa mpa mama muteke si botonga kaka kabaka te ti. Boko bela kima nako nga kumisa nga dina po ebiki pa tolinga te nako kumisa nga dina na bomoi dina na moto ba aventure bokasi obelaka bino ba 100 dollars ndakabelaka bino yo yaya nga asalaka epa Bellevue te na na Bellevue TV te mais na ofete bona na nga kitoko yebi yaya nazwi gratification yaya nazwi gratification onie nasala na Bellevue TV yaya mama boye tozwa ye wapi eh, ana poto eh, ya gabi ya passant oseka biso obi ke non totikali bana ma tofete ndenge mama aza te te ya gabi tofete tofete kitoko nde tayabe tozwi soso ndenge nanga nazwi soso nazwi uh, loso madesu makayabu tomate huile matungulu likolo nango enveloppe shaolin tofete kitoko moko tutunga hmm. donc osali na liboso na ya kotumba lobi na ntiongo ya ya mwa sauce lobi kuna ntiongo eh, soso nde eleki ebele ya eh, pardon nayaka nga moko soso ebele boye la patolo osala nga boye bwani est ce que bino ata lisolo wana bobeta ngo akabela bebe butu na ye to apesaki bilengi akabela bino tosala yango ndeni bosusu omona moto amwindu makolo ezala pembe ezala tioko to abenga bebebi makolo pousse makolo pousse ça veut dire quoi moto soki aza mwindu banda motu ti na makolo fo azala mwindu siko bolingi nini koto aza mwindu koto na se akomi pembe eh? atie tioko lokola bino tala bafille ya bacancer basala bamekako jaribu tenovat movat ambi basala bamelage bokoma koregrete produit oyo bosepelaka nango bokoma maboko komplike ya boliaka na bato nde nini bokeba na nga hein? bokeba na nga nga asala lokwa bon te mpe bakoba jour bo bafinga nga kofinga ngo te mais du moins ntango yo ozoya mpe babelvi bongo Est-ce que tu as bien brossé tes dents Po tokutana na mwa croisement boye façon tu as dégagé. Hmm. Mais po pena mwasi. Ye il faut kozalaka mwasi oyo ko mobali avanda bala opesa bizu ba pampamba. Ah! Ah! Yo namoni kosalela Colgate. Hmm. Elle mpe mabe te. Mais comment na ba niveau ba sansonide hein? Ba niveau ba sansonide. Yo tu na ona alimentation ba biso. Ba niveau ba sansonide. So moni pe que non euh, sansonide ya moins cher so oketa na oral B. Mpo nga azalaka wana sansonide oral B. Sansonide oral B. Nasalelaka Colgate te moko. Mais ya nango mpe bien. Na baka bato ba mauvaise haleine lokola bino. Movat nani eh, nini eh, Colgate mpena nde eza recommande otia yango na monoko eh, ovandi nango mpena bwa ata une heure du temps oloba te ebenda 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 ntango fiyo bakosa ye bolingo bakosa ye bolingo baya babala ete suka nango babala ete bayaka basakani bakenda bazonga babetela nga ba 1 nyonso ta bopesaka biso ba merci hein ba biso ba jemema oyo toye bosala motu mabe te na youtube naya koluka mbongo na nga propre me nakofala na kitela bino bano nui vie ya mutu te nga nayebi onui vie ya mutu te moninga nayebi konui mbo vie ya mutu te me soki mpenza elaki mpona nuire yo yaya me kala nasi nasi nasala oyo ya somo na internet oyo Yo zela nano nalakisa yo lomo lokola mwa souvenir eh? nalakisa yo lomo lokola mwa souvenir zela zela eh? na elamba oyo na obomba yango nalakisa yo oyeba so elamba oti baseye oyo tobanda kosolola eh? oyeba ti tomona yango sikoyo ezalaka sikoyo identique yo mpo oza yango ti oyebi elamba oyo te eh? elamba oyo baseye toyaka kosolola bien nga na yo eh. so tokenda boye mpo nasomba yango nga asepeli nango ozalaka na mbongo te nga nasombelaka o mm. nabeka elamba oyo efanda kaka mpona lakso mpo mwa bamoma eh? mosusu mpe natebi nga ah, bayelinga mpena matière ya fille oyo ah. Te natia na se. Aa moto po pe un moment totambola toseka tosolola mais non permettre te yo manquer Bellevue. Bino tout tala bokovanda toyeba ke non tokolobela ye te mpo na voyage na ye parce que aa na aura te mais bofandi bolobela botanga nkombo ya Bellevue seke bwaka bazoba. Yo mwana mobali oyeba ovanda bien na kiti te babanda kotobolo depuis wa mwana moke okoli nango okoli nango okoli nango okoli nango okoli nango okoma kaka libumu okoma kaka monene obeba taille oyo deforme yesu ye mpona osala yango mpona ya kipropre mpo ya bapropre baza baya bakisi nango bamelaka melaka eh. Ebi yango mpe eza mpe natali mpe mwa pedula mpe naluli mpe pedula neti luison luison elanga semeki kamaji na nga e luison oseduza nga na mbebo eh, nakoka te bebe hmm. me baoyo nazomona ya bato bato balobelaka nani mams bambebu makasi osala yango ndeni eh, omona moto ta libumu evimbaka sabeli nyonso ye evandaka libumu keba ya toya ozango na 2024 bokeba bokeba ere yango boza bosololaka na bato ya poto bien bosenga bango bakisi bomelamela mabumu ezonga pla mpo façon bozo deforme bomitala ba miroir tala taille ezoyebana te soki oti pantalon yango oyo mwasi to mobali ça veut dire nsima monene libumu monene forme ezoyebana te ah! hmm. En tout cas ya pasi oyebi na ba 2024 oyo nakona ba selection ya bajo te amoni bino esengaka mpe bajo mosusu e tala twana bashwe jo mosusu pota mpena oyo tevena jo moko aza slime eh, amonene te amokie aslime eh, eh, alebomo plat ocomprendre eh? eh, so abetelo jean abetelo joking mm. Okufa kaka mais osala kaka charisme nakufi na nga deja mais charisme kaka mais bino so bolati bilamba hey, na bi oyo to na affaire ya baninga na nga basi bozala mère na jupe namoni lelo eza nango ka bordure na bordure rien de rien de koloba soki oza motema mokuse ya abima no kaka mpo namoni eloko mosusu te hmm. Hmm. En passant plasma alobi o oh, eh plasma mpe plasma mpe mwa mabe ya petit boule eh bakuna papa na seke ya niongo est ce que ezalaka te baparent te omoni ngai aloba yango un moment Ba biso toyebi deja ba valeur ba pepa na ba vie na biso hein. Mm. Je me dis toujours euh, tofinga na biso na biso, il faut pas mettre le nom de parents. Eh, nga soki esala nga ma motu moko boye papa azalaki na kombo yo moko ntango oyosala biloko moko boye ozokitisa valeur ya papa na internet ça me fait de la peine en fait ça me fait très mal ah. oza na badevoir no ebele ya osala un propreté tu n'es pas propre en fait deux faut savoir parler soki oloba baso ekwelaka bato naye te so na ka soyi okosala ndeni est ce que basalaka mpe absorption ya, ya soyi bafini soyi na nini mpo edimine mwa moke mpo ondi oza na to nango ebele ozomona et à part ça tu as encore quel problème tu as un problème de mauvaise haleine en fait monoko eza mwa solo et à part euh, mauvaise haleine euh, les aisselles tu vois à part citron bato bakata kaka o oh, citron nde citron te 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 à part citron même alcool well alcool kaka bato bazala o oh, alcool ya pota tu prends ça otiango na wat na coton opakoli neti ya kosukola na opakoli ofandi yango esui yo mpenza apres okoki kosukola tu le fais deux, deux fois trois fois papa mama na ngai ata otie parfum te tu vas pas dégager okangama kaka o citron citron non même alcool aussi ne crois pas que non soki par exemple baesene eza solo bina bakisi stick te okoki omoni solo wana ntango bakisi stick ekoki bakisa susu solo sikoyo yo fo napesa no mwa cours de la vie comment est-ce que une femme peut se laver tu n'es pas propre tu n'as pas de leçon de morale à donner bino tout nde boza boa salite makaya boa trop sale mama biso bellevue aki États-Unis na propre, na propre frais na ye. Aza kuna na Etats-Unis nayebi ke non Jema ebele fa fete bonani. Ya nazwi enveloppe ya kitoko, nakolia kitoko, nakobukuta mpenza mosuni, nakolia mpenza elengi gout. Ya bino kasi kaka kopiolola. Mama na bino no aa problème kozala nao social na vie. Mao Givule ah sœur na ngai ah ya Mao ah ya Mao ya Mao yebisa ngai Jema nalinga ko mingi biyanga mpe nalinga ko mingi. Babwakeli Mao Givule malade. Mao wana so place mosusu babengaki ajoue te parce que aleka kojoue na chaîne na bino. Yaya epuis yo mwana oyo ya insensé oya koloba ke non lokwa maa azobela sikoyo fionto aza nani ye nde akomi parent na ye mais tu es malade toi tola ya kosentraide c'est la famille eza nini eza nini mawa mawa azwa risque ya koleka na tv koya kodefana yango moni bino bodefana ba ingrate yango ya mokolo talaka makambo basali mao mokolo mpo kozwa problème yaya obenga président yo okobenga président ko oza moto atioko akoko molembalemba deja na okalikile sikoyo maladi moko mpenza eyeli yo yaya deja eza ebele okoka kwa koko moko boye to makambo basali baosala mao moto lokola mbondo Mbondo amanka papa elombe tosala internet mbondo amanka papa elombe respect mbondo akoma aller plus pour dire que papa elombe afukamela bekam afukamela sila asenga ye pardon mbondo mbondo abeta ba bordure mais aujourd'hui mbondo est malade bino bokoya kosala mbe mbondo sos te bokoya kosala mbondo sos te abandaki kodefendre nani tomoni tono awa tono ndenge aza bongo tono ere abelaki bombe asimbi basali tono sos beza solo mama mboka papa papa shaka kongo mama makambo esilaka te esili chikicha chikicha chancha bomoni sos esalemaki ya tono bobanda place nini émission moko tono osala émission aodefendre bellevie ezala te social la compassion le cœur ya koede Mais mbondo abeta ba bordure mpo na Beckham. Bokosala SOS na babakuku te. Plus bobenga mbongo eza mama etala mbondo kuna boye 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 epai asololi mpe tomoni mpe kena mbongo mpenza ekei mpenza na hôpital mpenza ya bien mpo mbondo esenga basoin mpenza ya malonga mpo biloko ya bongo ezalaka soki eza mani na gige comme infection hein. Mao Givule na maladi Epela moto abimi asali sortie mediatique azotumba mawa me mawa aza malade e eh, bakomede boza mitema mabe soki ntango osalaki sortie mediatique ya bongo soki eloko moko ekomelaki mawa obimi loka ndoki mbala moko te hmm. obimi loka ndoki nde ye na biso moko bazwaka bea mpo na diana mosusu aye kozwa bea mpo na suzi bantu momi nalelaka momi ti lelo a ah, momi na nga Ah, masusi kitoko ekenda na mabele kaka boye falo bato mosusu bokendekende na bino bokufakufa na bino tomonaka monaka bino te boza ba inutile na monde théâtral waka basoti melatiki ya kofinga basoti melatiki ya kokritike bandeko na bino ya jalousie bato ya kento motema mpasi ya aéroport ya njili moto akangi yango aza te ata mwa turki beta tour bokanga makala na dubai te s'il vous plaît mwa turquie okangi mpe motema te obeti mwa afrique du sud na bapropre frais na yo bo baartiste nde moko te ya bojoue na bango botala bango na ba amerlud na ba amerlud ba eco rdc ba top vision ba nana takaza bojoue joue na bango bamajor bamosusu ba alpha bokole bojoue na bango te boni ba complexe makasi boye ba comédien bokoma ba malanda kula banini ba comédien ah botikela biso cope na biso neti nga boye ça me permet d'avoir tendance parce que naza communicatrice so nabiki naza communicatrice ya motu tel eza choix na nga nde naza boye quand tu coupes comme ça bien dans le monde tu vois on écrit Bellevue Candy ça veut dire non Bellevue Candy écoutez Belinda Candy je suis Candy Moi, je suis Candy. Caméra ou pas caméra, je suis Candy. Entourage na nga bayebi soki otouche na bavi na kosilikela yo kocomprendre te parce que elle me considère. Atiaka nga na place na nga. Hey! Eh! Nga ataki na se maman je t'aime beaucoup. Avec moi aussi je t'aime beaucoup ma fille. C'est ma maman. Si j'ai un problème la patronne na problème. A caméra kutu eyeba te. Asololi. Nake ko se faire sonner kosala problème na nga. Moto abonga te bobundisa ye ntongo midi mpoka bolonga te. Parce que bolamu wana eganga. Yaya ba comédien mosusu bana bapela bambongo na bango na basaki. Baya ba 50 dollars ba 100 dollars na na saki oui baza nango. Mais bazwi gratification. Bazwi biloko ya bonne année. Ke mama mpe alanda ndeka ayoka soni te tala beka landa landa makambo malamu koyoka soni te. Toyebi kokabaka te sala ata mwa exception. Eh, ntango pene ezalaka pena Belinda Kandi la patrona aza pena na mama limama ero ba comédien baosepela ya basi bakende deja jebekala de naye bajour moko appel moko babengaka boye ya wana kutu na pembe na belgique te tokenda wana soki yaki moto ata opesa sikoyo baenveloppe yaki nani Vincent Chiluise yaya nazwa pena enveloppe ya mama limama nafunga bi de feuille de sala te e ata belgique kana te abo ah mais malamu ka bamemaka yo moko lokola koli ebongo bacollègue na yo kolobela bango te mama elembisa motema mpona bacollègue na nga lembisa motema mpona bacollègue na nga okabaka te ozwi kokaba nango te wana boye yo elengi na yo oza na besoin mona immeuble na molai wana hey! ah, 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 namonano mwa mwasi motema mabe lokola yo te soki bebe kosumba tuke te bongo yo ozalaka na motuka motuka ono ozala yango ya yo ibi bakabela oka kokabela te de bolinga bokopone vie ya bellevue tala bellevue alokola nani na musique bon bellevue mpena aza aigle aa mpena fali eh, bellevue aa na discrétion moko nayebi te parce que mère nayebi ke nga voyager ako voyager mais naza na mère lelo nayebi te mère ako voyager lobi mais soki ntango namoni mère na aéroport ake na bi eh, yanga bino opesanga baconseil sala mosala bien konéglige chaîne te kotikala te ke journée eleka sans koti elema kotiaka baelema mpo na chaîne parce que mbongo wana ekoki koyede yo baconseil azopesapesa ngai wana benzoka nde mère avandi kovoyage na bi non belle ala discrétion c'est ça ake poto na ye mbala botanga akomi na états-unis bamoko video oyo akei poto sa akende mpona ora te akende mpona matalana te akende mpona kosala bisalasala te akende voyage na ye ya repos ifazani moto akende ye voyage ya ye moko elamba elamba na ye alati elamba na ye ya pembe alati butu na ye ya ye bino boye kosala yango analyse est ce que mitu na bino esala malamu votre tête là votre tête mitu na bino esala malamu papa libandi soyebi yo so mpena bebe apesaka barole mpena ya baresponsable ndenge apesa badakosa mais tonga tomela mai te heureusement ozwaka barole ya basécurité epuis bevi asala ariska meme omoni kotia meme na role ya kozala sécurité ya bariske bevi na riske ata na poste oyo ata ya mwa sécurité natia ye quand même ya lokola quand même ya lokola bariske bevi ariska mpo na raba te batie baacteur bakotanga yo te papa libandi soin oyo kuna ya tolo tala minene lokola bakilele kokila obanda kosala tete tosuka wapi boya mbangu na chronique lokola boya bachronique boboma mosala oyo yango na elenga osala yango ezalaka su te yango mona koma vana mosusu na koti mpe emission te mpo elenga mosala yango nakenda otangela ezala su te mposo na naye pena naye pena na deontologie pena mosala na nga pena ya, ya, ya tele claire ya télévision alela sango na youtube bato botala nga te botala nga te mpo naye pena na makambo ya cahier de charge age bokotala nga te yango toambwataka lepa youtube yango nde tokuteli youtube yango mpe nde eza kofonctionne bino tu bacommunicateur ya mams boza bibwele na biso bobanda na bandako toza bibwele ya famille libota biso bacommunicateur ya mams toza bambwa ya famille libota. Sala biso bango babwaki mokuwa biso fo tolanda yango tolia mpo interet na biso eza kuna. Biso moto yaka na matière. So tokangi matière bomoni nde bokomaka ti. Bokoma agité, bokoma lokola le chien enragé. Boala matière te. Zala mela bino na jus. Moto mosusu soki toyebi toya na ndako na yo tolongoli ba rideau tolongoli ba kiti tokangi mpena ah! e, e, réponse ebimisi Bellevue c'est Bellevue c'est Bellevue parce osomba yango na mbongo ya belle irreconnaissant natia na te na suka irreconnaissant sikoyo natia te na suka mpo race no mpe toyebaka te ozalaka papa to mama okobebisaka bana bato ya bana mikie ya bachroniqueuse okobebisaka bacomédien na mikie mikie okobebisaka bebisaka bango maboko esi ekopesa da position moko en tout cas bolimbisa nga non excusez moi franchement bozala bavile mna salite bwana bolatisa bellevue pourquoi bozala vi na bino basete bobima bapa mibimba bolatisa yango neti moto okwanga pourquoi pourquoi bokopona su vi na nga te eh? ah. bolinga bokopona vi na nga te bokopona su te eh? ah. botatone ka nde botatone bongo moni bino te boye boyofinga na tv boloba mambo ya solo te po vi na nga nde ekomela eh? ah. boko bo comprendre vie na ngai yebi ke bosala nga mpena matière oyebi bozwa nga lokwa eza kwa njoko nde bokata nga okuna zwi likolo okuna zwi linzaka okuna zwi motu okuna zwi potokoto ya nde bokata ya na na matière nde nazalaka boye naza na match naza na match zala nano eh? wepani naomela jus trop mpona naote olia eh? pour le pour le nu, nutrition chin chin meilleur vœu me bato batioko boya makasi eh? Oba pena na tshoko eba no baby so mais ozo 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 lite ka poine ozo boya koyinda. Eh! Yanga alinga teinture na nga. Na ka pembe te mwindu te na ka abonné na za j'aime comme ça j'adore comme ça j'adore être comme ça c'est mon temps j'adore ça. Hmm, nalinga boye moyen teint. J'aime comme ça comme je suis. Nga pona tia tioko nayebi te naotiela tioko nini nga jema ebele mpo naomona baconséquence ya batioko nde bandeko na nga bokomi nde bandeko na nga bokomi bokoma nkele moko so moto aza omoni so moto alekani na bino kaka boye solo ya produit bosala yango bongo mpo ani boya mitema mabe eh. Eh momo so botali mpe boye ekoti bino makasi bokotika ti eh, neti yo mpena bavandi boye bafundi bake fundi na yo basi to belvi azalaka bagien naki afandi akaliki donc belvi ko afandi aokalikile yo ake kofunda yo na parke babaka mokombe kombe oyo boloba ya belvi ya lokuta na internet oyo afunda mutu te elo nini ya sika soki boya loba ya sika na 2023 oyo bo bando finga mutu depuis mutu mutu abanda carrière ne RBV azalaka ye moko na chaîne ni R aye boye biloko wana ezalaka te tant kaka SB eye mafinga eya peuple ya babylonien babaku peuple ya libebi abaku ba peuple ya libebi ba babylonien peuple ya masumu boye koboma ole boya boye bomoki ate ah, tozwi mpe star na biso ya artiste na biso ya mama Bellevue alakisi ye nzela afungola chaîne booriente bosala makambo malamu bokumisi boye na lokuta boye na mensonge boye na batrofa lokuta nyonso ya bino mensonge na mensonge lokuta mankiona na mankiona bafali ka bango baosala yango ya meme mpo avoir neti babiloko ya bongo meme na mboka oyo baopesa basala mpe mwa célébration bino célébration eza te tomonaka moko gidie kitina na kisasa aboyi babuli boya boya lokuta boye pwani pourquoi bo construire ma eh, carrière na bino ya mensonge pourquoi pourquoi bosala biloko moko etikala te lokola ba œuvre ça ne reste pas pourquoi Pourquoi soso bosali film ote eh, film tosali boye alokwa film mo belekanaka wana pourquoi 2024 ko ya lule pema osali trop ya na nga je t'aime beaucoup tokutana na yalule mamba tokanisa abina okamwa jemima jemima akoma koevite nga biyalule nakoma kobanga nabi ah lokola mobe nabetaka ya mobe masasi ebele ebele tala ya lule abimisi bana ebele moko ya lule ta abela chou tala ko bato benga abeda chou c'est-à-dire bosi ya scénario ya lule ya lule Waya na nga pema pemisa cerveau travaille trop banda chaine ebanda kaka yo kaka yo kaka yo kaka yo oza mutu ti pema tikela ye non totala non te ya lule tikela oye mpe totala no mpe critique na ye ozosunga ye ta parce que barapport eyaka ayebi kodirige théâtre te soki mpe tournage te akomaka filme te babiloko sutuka te na te waso avandi kaka na nsima kamera osala nini wana yo ozosala makambo nini wana omona tsoka boye osala nini makambo monoko ntiodi eza héritage yango apesi mwana na mbanga gamel wakoma héritage ya monoko e ah! yaya soki osali baje ya kokangisa na a seke seke parene elemba bato mpo soki okangisi neti moto okwanga jema oh, mibale loba plainte na yo tobombaka nyonso mpo nga nde na boye na na image oyo ya kofinga ata pani na bingo na bingo mbanga game mpo osukisi motema na nga mbanga game mpe monoko supu soki kaka tswa eke mpasi nini oyo nini oyo nazo mpo nazosalela kamera te nazosalela telefone kaka tswa na telefone epuis nazosalela telefone oyo keba eza predot ya mwasi ça veut dire un téléphone de 1400 dollars yo samsung sl ultra Samsung Ultra 22 boke otuna prix nango yango nde naosala yango direct soki live soki soki mpe émission soki mpe nini naboke na, na, na oh, oh, eh, iPhone non, non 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 ça va me prendre la tête allez Samsung dit même prix avec iPhone 15 Pro. Bokebaka toyaka bavantard te tosala bamatala bino bosalaka te mpo na banda matala ya bokeba 2024 janvier février nasomi voiture soki oza te bomoni yango nalongoli makambo mosusu na te oyo oh, te yo vana motuka mpena kanye wana sikoyo patadi mpo ya msipa osomba na janvier Yams asombi pata deja aza nango nga na nango demeure deja azala na voiture mm -hmm. Grâce Temo mpe azalaka na voiture mais en passant Grâce, Grâce Temo tu es madame hein? mm, namoni place okoti place wana ezozwa jael temps hein? mm. jael ta banganda babilo mubi ya sepi kogangaganga trop sans charisme tu cries tu parlote ah mais Grâce Temo oloba teka ba atelo mais Grâce Temo amuta nko hein? Hmm, amutanko mais grâce nde aza bongo asali makambo na lobela grâce omoni yango oke kuna kosangana na bango na ye te baza soki 2 soki 3 zalaka na demeure zalaka na mombaya zalaka na tonto beve les intello bakisa mpe valdi les intello hmm, tolongoli vie njora mpo vie njora aza na ye mokolo moke mpe na reproche mwa moke manike kozala na jael te sito sitoge basse classe je parlais non en tout cas franchement hein, il y a une personne oyo alingela nga nsima ya mbote sorry excuse-moi mais du moins je dois taper des bordures oh. non mais franchement mam soa na chance te oza entouré na ba pedula oza entouré na ba fille ya misapi non tu n'as pas de chance donc moto to approche pourquoi kozala kaka pede omitunaka te e bafini ya babylone te eza nsina ba bakuki ya labo kuna eleki kaka bato ya nsima na bato ya liboso yango omoni entourage na yo bafille ya misapi na bagarso ya nsima oza na entourage ya malonga te ata baye basele miso bafingi bevi ntongo midi pokwa baza bato baza inutile dans la société Moi je souhaite que non, moi ba juju eh, juju ya, ya TikTok. Eh, ao dégager. Il y a de omoni nga nga nde naza boye natelemelaka pedula te parce que eza choix na ye siko bapedula oyo nga na ye bazalaka propre bazalaka soin baodégage parfum neti balor lor a so okoti ye na bandala botali mobali obi hein ça c'est un homme non non oboyi po aodégage aspect eza choix na ye ozala pedula siko bapedula oyo baza entouré ma eh, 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 mams baa mpo ma parfum ba bapedula oyo bayebi teke bamelaka bakisi mpo bagarde taille mabumu lokwado na kuta obimi na coin ya veni te tosi omoni da libumu nyonso ebimaki c'est risqué mais c'est risqué mosusu kuna boye akangami na turquie aluka nzela kota poto esimba te akomi oregrete moye mpe asala mpe retour retour ya kinshasa mpe eza te ta makolo basala chirurgie kuna ezonga tout droit basala mpena chirurgie fo ezonga boye yo kutu ozonga a te mpo soki oye a ya mokama te kaka na aéroport ya njili mpo ate obatama obima kaka mokama te obika te yo mpena obika te obika te eh tala komokende nanga vers la fin famille libota Bomiswaka te pona ba individu ntango bavanda bafinga Bellevue. Bellevue aza mama YouTube studio. Soki bafingi Bellevue te baolia te. Bayaka bafandi bafingi Bellevue ebanda ti na suka po Bellevue aza star. Na suka lango babeti mwa badeka badeka demi na bango ntango basangisangisi badeka deka deka na epesi mwa montant mona fene bake bazwi mbongo balie. Nde nde mbongo eleka na a boyo ba IBA oyo balie bango mpe mbongo elekana me balie na mbongo ya Bellevue balia na mbongo ya Mams te. Me ngai nakofa na ndo mosala ya mama na nga ba filme oyo tokomi da na 2023 ba vie na nga ekota mbala moko boye ntango mbongo na nga eleka na ibia naolela motoki ya mama na nga nga alela motoki ya mama na nga na miniature na nga natiaka ku bango mama mama ya bango pamba pamba te natiaka nde kisoso mpo aza poulet aza soso c'est la poule heureusement mpo andima ke non alingaka soso mingi ya mwamba alingaka mpe na ya mosaka sara tolo eloko yango obete ekota ya soso aza soso aza bebe lili aza makolo ekuba aza ya mokolo mpa ya, ya mokolo kota aza nini aza madame koli bamekaka lokola koli aza nyonso yaya soki bino boya kobeta bordi mpo biso obeta bordi te tobanga nini mpo so oye na leta biso tokende sikoyo oyebisi ngai no soso yango nani otangi ngai akomo na ye te tya yo makolo edegage kitoko boye ya bellevue osati mpenza no makolo na nzoto ezobala na meme couleur eh, me ya bino akoma ntina niveau ya pakola fele te ntina mipende mposo bakangi kaka photo filtre na ebeti kaka bepoint bato eh, jolie notre mama baokumisa yaya boyakilisa ata bomone bo en face bokolela bokoregrete bokoregrete filtre epuis ntango atie bakushe ebele na likolo nango apompe eloko moko bengelisi sikoyo elongi ntango engelisi elongi ekomi lokola mafuta oyo bakokamola yango boye ya otiaka nde mafuta nzoi na elongi okamola engeli kaka ngba pour votre information nga soki bofandi bobi yo te bofinga jemima bofinga oyeke bosalaka ya perte perte ya pamba parce que j'ai pas le temps naye comprendre niveau nini na star koleka bino parce que nayambi neti mutu bofingi nga mpo nga nayambi nde mutu ta niveau ya kistar te nga naloba ye te nayambi nde mutu mutu abeti babordi na ye makambo na ye ntango bozalaka nga azalaka te me ntango yo ye oyo ofinga jemima soki ofinga makambo ya solo eyo eh, jemifia yo bowelaka mutu ya epargne ye ko epargne ye papa bagu na ngai mibala basilimi ya minene te epargnele ngai ye mpenza epargne likolo naolaka vrai mongo epargne nga oyo bagu na nga te eh. tokoti dossier na mabala bato epana mpo na mpenza na mpenza na histoire nde ezalaki kala bato bakatana mpo na bango mpe kitoko tokolandana na parke batete tolandani na parke ya nzito paralandani na parke ya boye mpo eza mpena mabe ala bokeba na nga nakomi na suka hmm. ça c'est pour bolokoko ça stick mais avant osala yango il faut bien te raser tu comprends osombi citron citron eza nango citron ekoma nango ba 5 cent eza mpe cher te. Okosomba ata ya 1000 francs. Moi ya 1000 francs mpe na baneti bani oyo batia yango maboke 3 3 obe 4. Otiaka lokola provision ti. Ose raser kitoko ntango otia ntango eswana osentir yango. Okoma meme otambo eta bongo sans parfum. Tu es à l'aise. Oyo natie kaka na stick. Natie kaka na stick. Mais prochainement nazwa ba deo na nga parce que j'ai beaucoup de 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 deo, beaucoup de parfum. Nga aza moto ya ba deo ya kala, ba deo ya kala ba erato, ba deo na nga kala, ta bato bata kala neti biso toyebi ba deo wana, ba erato, ba dusha. Oyo batindela nga mosuku mona nini? Zela, bozela. Faut nazwa yango mpo tokomi na suka eh. Bopesa nga une minute, j'arrive. Bozela eh. Bozela ngai yo na ye. Voilà. Eh. Oyo ba deo. Voilà na ye. Oyo ba deo ba dusha. Eh, ngai na muta kala eh. Ta ba erato inga ye. Oyo dove ba dove oyo batindela ngai. Oyo pe dove ya anti-transpirant. Oyo ni stick 48 heures. Eh, voilà oyo mama mama Micheline. Mama Micheline tatindela ngai. Ouais, Micheline. Voilà. Tout ça c'est pour toi yaya. Voilà, ça c'est déo. C'est pour toi. OK. Ça c'est et comme ce que t'as pas déo, tu mets ça. Yaya tango lekani ata na émission. Eh ndeko na ngai ya mwasi. Na invité moi otuna yaya o basoli notier. Na invité moi azoka bien. Eh yes. Sala ngo bongo. En tout cas, merci beaucoup à vous tous oyo bozaki branchés, scotchés sur GI Télévision. Et j'avais le plaisir de la présenter. Je crois que moto azwi part na ye. En tout cas, Mbanga Gamel. Mbanga Gamel. C'est soigner dans nzoto. Tu as un problème de soins. Prends ton temps, zwa soin ya nzoto na yo, les soins corporels. So si si, après yo finga belle vie. Voilà Poutine. Voilà maman comment comment leader de leur leader. La maman, la maman, la maman. David Kandi, la patrona, la dame au grand cœur. Merci beaucoup, maman. Je te serai infiniment reconnaissante. Voilà, meilleurs vœux à ma grande sœur chérie. Marina là-bas de mon cœur. Il y a là-bas de moi-même, ma grande sœur. Ah, je t'aime beaucoup. Bijou la reine, na pesi bambote nanga. Ah, la pesi bambote, bijou la reine bambote nanga. Na pesi bambote ya lisolo ya lifiki ya kilo ya monene vimbe. Yes, comme tasimi kota ba théâtre na G télévision s'appelle Kenzo Mulasi. Kenzo Mulasi l'artiste. En tout cas na pesi bambote place au talent yesko asimbi côté ya théâtre. Voilà. Famille bote mobima na pesi bambote ba noko na biso nyonso nos tontons à nous. Tonton Mundirba, tonton Yams, tonton Tadi, tonton Prince, tonton Teka, tonton Kobetox, tonton qui encore? Ba tonton na biso nyonso na biso bambote, ba famille bote mobimba bambote na bino, Mami Tadina, merci beaucoup, Mama Bouchiton Koufi, merci beaucoup, tout le monde. Voilà, ce n'est fini pour aujourd'hui. On se retrouve prochainement. C'est une émission de 1 heure passée. Hein? On se retrouve. Au revoir. Bye bye. Kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.